La vie humaine est sacrée parce que c'est une œuvre parfaite que Dieu a pu faire. En créant l'homme, il a donné la vie. Il a dit, faisons l'homme selon notre image, selon notre ressemblance. Il a créé l'homme. Il a soufflé dans cet homme en lui donnant la vie. Et cette vie de 70 ans, 80 ans pour les robustes, est vraiment précieuse, importante. Bon, on a moto, les alliés, na ekila yanzambe, les alliés, bon, on a moto, les alliés, sans tout. Et c'est lui comme il y a yango, bien que c'est l'été, ça les aliments, quoi, mon moto, mon moko, mon côté, après ça, mon coquine, mon kilina, c'est pour la colombe, la bon, moi, et à mon inga. Zamba pesi mutunyoso mbula tuku sambu tuku mwambe denge biso 90 lobito 90 zamba pesi biso bongo mbula tuku sambu tuku mwambe vote meme koleta soki otambole mbamba nzambe
Anakata mkolo malelo, message nabiso, ezali kati na mukanda, mwa Apocalypse, chapitre 7. Nabongo, na mukanda yango, asha Apocalypse, chapitre 7. Tokotanga se biteni, na mukuse, mpoyete, permettre biso banso, mpona ko garde o esengiliete, to bomba, to batela. Après cela, je vis quatre anges debout aux quatre coins de la terre. Ils retenaient les quatre vents de la terre, afin qu'il ne soufflât point de vent sur la terre, sur la mer, ni sur aucun arbre. Et je vis un autre ange qui montait du côté du soleil devant et qui tenait le sceau du Dieu vivant. Il cria d'une voix forte aux quatre anges. Il avait été donné de faire du mal à la terre, à la mer. Il dit, ne faites pas de mal à la terre, ni à la mer, ni aux arbres, jusqu'à ce que nous ayons marqué du sort le front des serviteurs de notre Dieu. Et j'entendis le nombre de ceux qui avaient été marqués du sort. 144 000 de toutes les tribus des fils d'Israël, de la tribu de Juda, 12 000, marqués de sort de la tribu de Ruban, de la tribu d'Asser, de la tribu de Nephtali, de la tribu de Manassé, de la tribu de Siméon, de la tribu de Lévi, de la tribu de Zabulon, de la tribu de Joseph, de la tribu de Benjamin, 12 000 marqués du sceau. Après cela, je regardais, voici, il y avait une grande foule que personne ne pouvait compter, de toute nation, de toute tribu, de tout peuple et de toute langue. Ils se tenaient devant le trône et devant l'agneau, revêtus de robes blanches et de palmes dans leurs mains. Ils criaient d'une voix forte en disant, le salut est à notre Dieu qui est assis sur le trône et à l'agneau. Et tous les anges se tenaient autour du trône, des vieillards et des quatre êtres vivants. Et ils se prosternèrent sur leur face devant le trône. Ils adorèrent Dieu en disant amen. La louange, la gloire, la sagesse, l'action de grâce, l'honneur, la puissance et la force soit à notre Dieu au siècle des siècles. Amen. Alléluia. Yo belle tata comme comme ça ma comme sandrama nangonga oil balantina yo kanana kata bande koliskanyo so bazali baba le basat na ko moko na moko bazali to ba ite nkolo azana bomo. Tika ite sunga biso mulo mo santo akamba biso na kata mukolo mwalelo. Et si on n'a pas pâté, on se retrouve dans le liquide et nous avons à profiter à la vie. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Balingami, Katina Jésus-Christ, votre pose la Katina Bino. Encore une fois de plus, je vais vous dire un peu de temps. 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 Je vais Afuta kibongo nyongo na ngai na nyongo na yo na Golgota. Afuta ki nyongo na biso na tina ete biso toko kozasika libre pona komerite mbokonji kwa nzambe na kati na kimi. Lelo, talandenge mukili muzaliko ningana tuzina periode moko difisil mwaye tokutana masanga ndokula mwamesa nizalite tuzali konfine me iloba na nzambe lizali polele. Pour toi, nous nous disons que nous allons connecter la parole. Et le monde est bandé sa binote. Nous allons dire que nous allons dans un bon monde. Nous allons dire que nous allons en profiter. Quel que soit le vent, nous allons dire ça. Dernièrement, tu peux se dire un message. La tempête a pesé. Nous allons dire que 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 nous allons kasi Yesu atelemaki angangela ki mustupe pepe to stope ya mkope sakinya. Nakata mkolo malelo, tolbi ete bomo ina moto, bozane na mutuya. Moto poso pembe, poso mwindo, jaune,
nyonso ne bazala kata mukili mwanse nzambe na bomori azali na tina na kosepela na moko ete bas tobele me paina dele ko kina mukana maka wa apokalypse ete ndeko na biso Jean ntoma wa suka bantoma na kati na île de Patmos nzamba bani kota sebele sele bi la ki sele bi biite aye ko moni saye makambo ya cette sort ya redemption ndenge nini bakoye ku mukili mwa mosengeli ko kosikola nzokande na kati mukanda mwa apokalypse 6 na 6e partie kuna donc na plus précisément la 12e verset ne konabiso aye ko mona so ya motoba efungwani mbeki ya motoba ko fungwani tango fungwani mikali kali ne bani ko beta ko mukili mo tremble batu nyonso bakimi ko kende ko batama bakonzi bazui babola ba tu ya kalite nyonso mundele mwindu moko atelema ke te liboso na nkake na nzambe bakanisa ke fin du monde eyei batu bakenda na se bangomba bakoki kobenga ngomba mabanga kwele biso tokufa boye na boye tango wana eloko na eloko na esika na mabanga maboyi kokweyela bango ngomba eboyi kokweyela bango de na nsima emoniseli oyo eye kotakisamela ete nzambe na bomoi atie na kati na kwin mine ya mokili oyo banje mine nde a travers miracle wana mystère wana ya banje mine nde fin du monde ekoyela fin du monde ekoya te na arme chimique moko na bombe atomique moko te ezala ya baamerikain ezala ya ba chinois ezala ya baeuropéen ezala ya baanglais ezala ya bafrançais bombe atomique moko te arme moko te eyi kodesime anin clan d'œil mokili oyo mokili oyo mozali kosenzelama na nkolo oyo akelaki yango abi degré na yango me bato dans leur incrédulité, bani ko bundisa nzambe to komekama na nzambe lelo na science ba inventer makambo ndenge na ndenge mayemazeli lelo oyo kobebisa parfois mokili na volonté ya nzambe te na volonté ya bato soki bokolanda mayemalekaki ba génocide ndenge na ndenge eleki na mokili na se mpona koluka lolenge kani kobebisa bato me nzambe atiki te soki bolandi na bahistoire zileki bokoma na ete na bandeko na biso na allemagne babomaki bayuda mingi koleka plus 2 millions ya bato bakufaki me bayuda basili te israel esili te israel eza na bomoi alors nzambe aza na munduki na ye oyo alengeli oyo ekopesa fin du monde epesa na banjelu mine ndenge boyoki na kati na Apocalypse 7, commande verset 1er, qui n'a que comme en akadna verset 3, et de solo, banje wana mine, batelemi, batsimbi, tous les quatre coins, tous les quatre vents, il y a quatre coins cardinaux, est, ouest, nord, sud, et en amaboko na banje lou mine. Batinda makina zame na bon mouepoete, en un clin d'œil, bakwa kosimi mokili sina kokanga mopepe mwa tango nzambe akobeta kelelo na ye mwange ya este ya oweste ya nord sud bakokanga mopepe bisika biso bato nyonso bazali puissance nyonso bisika esangani balaboratoire nyonso ya bisalela bisala mokili na se ekofonctione te mai ekotambola te bisika ozali okozala lolenge wana ekotelema eloko moko ekoningana te donc moma wana ya fin du monde babylon banoir les grandes puissances les américains les allemands les anglais les chinois tout le monde sera cadavre banso bakotelema lokola bikeko c'est le secret kokanga mopepe bango mpe na mokili baza na bombe moko te oyo bakosala ete aninklenge bakanga mopepe mpo bango mpe baza na mposa ya kobika me baza koboma baninga me baza na mposa mpe bango babika yango lelo oyo mpanso bozali kotremble devant coronavirus
nabino bandimi na Yesu oboseleke na bandeko na bino kobeta mipanga tango na kombo na Yesu mulimo ya coronavirus bima na kombo na Yesu mulimo ya corona bima na kombo na Yesu COVID-19 kobima swali vata na kobenga na yango na musapi mwanzambe Yesu alubiete soki ngai naza kobenga na bana musapi mwanzambe bokonzi mwanzambe bokomeli bino kama mimi nafukuza pepo achafu kidole cha Mungu ufalme wa Mungu wa mbingu umefika kwenu Yesu kola pesi miso pouvoir wana ya kobenga na milimo na mbindo ya kunyata nyoka etupa kino puissance nyoso na Mungu na Satan lelo talandeni bozali ko trembler le kiyo kibino a coronavirus bwana boye me bobanga penzambe na modele wana bobanga pe lisumu bokima lisumu na modele wana po nzambe na bomoi ase plan bino lelo oyo nkolo na bomoi asengi na yo mundi miska ezali yo bwa kama bolongo na se nkolo akoyoka yo bwa kama bolongo na se skeze nkolo akoyoka yo na kwena yo oze na kat na exterieur interieur du pays commande RDC comme exterieur kanyo se bozali boyo kamela biso bobanga te coronavirus ne mettra pas fin dans ce monde ne mettra pas fin à la vie des êtres humains. Il est limité et sa puissance est décimée par Jésus-Christ. Sa puissance est détruite par Jésus-Christ. Le sang de Jésus, c'est un sang qui a triomphé sur toute puissance, sur l'ennemi Satan, sur la montagne de Golgotha. Na katam koloma lelo, vous devez être croyant, non croyant en chair, mais soyez croyant en œuvre, en pratique. Comme il dit, le juste vivra par la foi. Ne craignez pas notre pays RDC. Jésus-Christ est debout. Il va vaincre cette pandémie qui fait trembler le monde. Confessez beaucoup plus Jésus-Christ en vos mains. Longola kombo ya coronavirus le pola nzembo na monoponal ata otangi yango patisan kombo na Yesu likolo na coronavirus qu'il soit détruit en a place na kata mokimo kombo te les éléphants du monde te fin du monde ekoya na ba américain te ekoya na ba français te ekoya na poisson rouge to jaune te fin du monde ekoya na nzambe ye moko asili koti a banje wana mine Tango moi je lui a mis tano a utikuna na este amoni banje minei parce qu'il prêt à kokanga mon pepe ya ina lombango kokanga mon pepe te ko bebi sanano mokili te ko bebi sa banze te ko bebi sa eloko moko te mai ko bebi sa te kino tokosili sa kotia bilembo na bapona mina nzambe wa biso Kobebi Saté, voilà, moi je wana mitan, qui a amené l'évangile de vie, Jésus-Christ, moi nan zambe na bon moi. Ape si moube kome kona banje na mine, bobebi sanano mokilite, maite, banzetete, kino toko sili ta koti abilem. Moussala koti abilem, na bastali banzambe silite, bate pone banzambe zala mokilite, bebe okina nupenza, bandimila nupenza Yesu Christo te, Mais basa na bilembo bya nzambe. Lelo oyo kolona bomo ya lubiete bangate. Bisika ezali yo ozali mu bitiami bilembo. Soko ndimela kina no Yesu te, ndimela Yesu Kristo yamba na motema moko, lokola mokonzi pe mobikisi wayo. Nde okozwa kimya ya solo. Mokili mokosila na coronavirus te. Corona ekosila, ekosila mokili mokotika la bato bakotika la. Yesu azana na bomo. Il dit stop na mon pepe wana. Azako bakisa mayele na baminganga na biso et baye bana kosala. Tosa mayele baminganga bapesi oyo balakisi na leta sokola kala maboko mi batela na ba condition hygiénique nyonso na ba condition d'hygiène okozala na mais zali pe ko ajouter mo moins mulai. Comment la témingi baye bakite ba bana ko vina lenga na bango bon na bongo lelo kameme bozui système ya sikato sokola kala maboko
Nabazando kutala ba limanga ba tuzi kolia nini malewa asokoni mabokote biska avandi atelimi ningelo lengelo zalite akweka lengi wana bani kolia malewa boy na boy c'est encore un mal nécessaire pour baike boy ba kusikola maboko boy ba kozana propriété na kata biska bino mozali ko vanda pambate mokanda manzama na kati na nombre 23 elobie te soki na kukuta bosoto na kati na isika na yo na kukamana maboko na bango pour ne pas aller très loin na kati na après-midi ya lelo ezi kolakisa bino ete avant mokili oyo mosuka batia bilembo ya nzambe banso baponami banzambe bakotia na bilembo sika nyonso bajali boke ete na nsima kosisa bana israel 144,000 ndeko na biso Ntoma Jean na il département amonaki bato mutango ya kotanga te donc biso ba pagano biso yote e bakinza mete na bukoko na lenge sengela te baki Yesu te alors to zerit mete zaki ba pona mi deja ba tia mi bilembo te to kozala na kat na li na mbuku na bomo amonaki bato koto ya bikolo binso ya nkota nyoso ya bipai binso bango pe balati molato na pembe bazali konganga ko kumisa nzambe na bomoi moko na bampakatuni Jean omoni nini ba wana balati mbe uti wapi abina yebite nkolo yalbi baye bazali ba oyo basokoli bilamba uti na kati na mumekano na kati na mupepe makasa mitungisi bandimeli Yesu Kristo basokoli bilamba bya bango na makila na mwana na mpate haleluya lelo sokola bilamba na yo sokola motema na yo na makila na mwana na mpate okobanga corona te ozali likolo ya corona wana pouvoir likolo na COVID-19 na musapi mwanzambe Yesu nkolo apeso puissance na kati na Luc 10 verset 19 alobi je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents ainsi que les scorpions. Parce que sur toute la puissance de l'ennemi, rien ne pourra vous nuire. Mais Jésus a un bon moyen. En allant à Dieu, après une gaille, après une macoque, il y a eu qu'on y a tabinso. Il y a mon côté. Après une belle pouvoir à côté de Babel, ma boko. Babel, il y a sama. Babel, il y a un peu de temps. Il y a un peu de Jésus. Ata opose opusani pembe na bangote eskanyo sozali tomboli maboko likolo ozali ko bondela na bande kona biso bazali deja atteint baza ba hopito Yesu nkolo a visiter bango Yesu nkolo a bikisa bango Yesu nkolo a pesa bango kimi a travers le monde Yesu azali partout makela ma Yesu makosala musala babeli bakobika onatema na mayeba minga bazali kosala lokola traitement na makamone na ndenge na kati ya mokolo malelo yo mundimi na Yesu telema na elonga loba ete Yesu azali molongi ngai pe nazali molongi parce que apesi victoire wana epai na yo la Bible ebi ete en Jésus-Christ nous sommes plus que vainqueurs na yo ezala bobele ya monoko te melakisa na kati na misala tatola baninga mosusu bisika nyonso bazali bayeba kobengana milio mabe na mosapi mwanzambe na nkombo na nkolo na kati na kondima bandi bamasa na motema moko jamais nkolo Yesu akotika yo kokozala te to komemama na mopepe oyo te tobondela banso tokanga mopepe yango bisika biso bisali na nkombo na nkolo Yesu kolonga est ouest nord sud mopepe mabe provoke na bato virus mabe provoke na bato na volonté ya nzambe te yango mpe esali demi-tour kuna mpona kovisite bango lokola mokili mobongwani bato ya science batie mokili mituna se makoloke likolo mangomba lelo oyo vous permettez mibana mibali babalana basi na basi babalana c'est pourquoi Dieu vous laisse na kao monene boye n'acceptez pas ça dans la carte mokolo malelo ya ba ete ozali moponani pamba te bato oyo ndeko na biso Jean amonaki mipa na mibali batia baye balati molato mwapembe bato ya minoko nyonso bato ya biatribi nyonso bato ya kota langi nyonso baye komonana liboso baye bazali bana israele te nombre ya bana israele liboso na nkolo bazali moke 144,000 me baoyo nyonso tikali
qui ne sont pas les Israélites, Tozali koto na koto. Donc, les loyo, beaucoup de sakosepela, zala na afdoua ke yezo zali katinangaï. Le bain de l'eau n'a pas qu'on a eu, n'a pas qu'on a eu, n'a pas qu'on a eu, yezo zali katinandaku oyo. Yezo zali katinandopango oyo. Yezo zali mobate le malam, le bon berger, tatola ye, biskabiso, roi des rois, yende akobi kisai. Enfin, pona kosu kisana katinandu pousse, tala denge plan ou bukipe kosala. Tolobaki na mine boutize bilembo ya mungwa, botia bilembo ya mungwa na mai, bosokola. C'est biblique. Deux rois 2, verset 22. Ndenge konabiso Élisée na mukili ma Jéricho. Akutimboka kitoko, mbalobe ki mukili mazali mabepo ma mai. Mai mazali ya kobeba, mai mazali infecté. Alobaki kopisa nga mungwa, akamati mungwa akekotia na ebandeli ya ebale. Leloti na mona lelo mai na Jéricho, mazali mai na guérison. Bato bazali kobika na mai ma Jéricho. Kamata pe mungu eza na ndako na yo na kombo na kolezu bondela tia mungu na katema sokola mela pe na kati na kondima yinzambe maseze lelenge moko lobi lelo libela libela na shabongwanite bande kona biso na tango ya Josué bakomi na kati na Jéricho mboka oyo ezala ke impénétrable mais kola pe si bango plan ya kobondate abibotele mana ba fanfare na bino Boba luka Jéricho mbala sambo. Bozali koyemba. Mirai wana. Ekukwe yango moko. Lelope. Esike zali yo. Nakomo nankolo Yezu. Baluka. Ndaku na yo. Mbala sambo. Yo musali na nzambe. Tia karte ya Congo. Quelque part. Baluka karte ya Congo. Baluka okende boe. Mbala sambo. Bozali ko. Tanga kombo nankolo Yezu. Komi. Mirai. Yad. Corona virus et kokweya na kati na kondima pe na mieti esili kokweya elonga ezali na kati ya mokili mwa Congo démocratique pwete Congo yango etatolami na mabota nzike bansu bayebaza na este bana oeste baza na nord sud ya Congo kimia kimia ya nkolo Yezu ekambabino na mabota maso Kimia ya kolo Yezu e kambabina kota maso bondi maete ya mbo kufi na mkili olu. Na nguyate virus ya mbo kufi na RDC eza na nguyate po Yezu azana bomo. Kika ya penzambe na nguya mabisa kopambo la musala mumeni musala maki ya mbozi ya mboka. Le 23 juin 2019 kumunaki na kati na stade de basali banzambe Tosangani longona mukonzi ya mboka. Atongolaki Congo démocratique na maboko na yao. Habitata, totongoli, nazali kotongola mukili mwa Congo. Kosongisa na maboko na yo. Bisto za la basaleli na yo. Le Congo est sous contrôle de l'éternel. Jésus est vivant, que la paix du Seigneur vous accompagne tous. Amen. Amen. Amen.